Ntango oyambaka chroniqueuse Mudansa na plateau na yo, tant que na ba relation oyo ozalaka nango na bato oyo mpe bazalaki na fimbu na fimbu, esalaka yo ndeni? Egenaka yo te? Te polémique te te, nalobi boye, Laura Chou, ere tofula bato te na otanga komba mutu te. Soki ozala dispo, yo otanga komba mutu wana, c'est pas aussi un problème. Ngai na otanga komba mutu te. Oh, Laura Chou, non, ngai ero na otanga kombo na ye te, parce que biso tu toyebi, toyebi, oyebi chroniqueuse Mudansa, elle s'appelle Jaël. Nga mo déjà, en gros, naoloba ngo, naza sincère na caméra na banda obude ye na boye na buda ye ere namona présence na ye. Ata baba mpe alobaka te, baba mpe asilika makasi. Ngai namona place baba osilika, baotumbola, ovanda kimia. Wi, aosilika makasi, eza kaka nana kovanda mpe baba tisango mpe likambo mabe mania na film. Na film nakutaka, nakutaka Manike, nakutaka, nakutaka Fifi Siwa, nakuti Jubek. Est ce que Malika koyamba mpe motu moko babanda ofinga Laura Chou na micro na ye? Afingaka mpe. Voilà. Afinga yo? Ah ok, donc en tout cas nayebi te. Biso moko nini atan tokomisa yango bon, comme ye aleki na plateau nafingi nga, nga mpe kuna na koleka te, mpo soki mpe afingi non. Malika, ere bino bosala baguerre na bino na Jael, nga nayebi te okoma o place tokende bafinganaka makasi. Ngai nayebi guerre wana ti ndenge ebanda, bana cu kuna mpe bayembeli mokuse piki, bayembela Ken Piana. Conseil ezalaka, conseil ezalaka ndeti basera baguerre oyo tosalama na fi mwa monene boye, tokotanga komo te ere to te, ere tofula te. Eza nango te ke oyo mpo nazalaka na Ken mpe napesa ye conseil te. Conseil na opesa ye parce que ye mpe apesaka nga conseil. En tout cas, je vous assure que Malika na Laura Chou baza baosala mosala na bango. Biso na Manike toza na problème te. Manika ye mosala na ye, biso mpe tosala mosala na biso. Alda. Bazooka. Bazooka. Ken Piana. Ken Piana. Ken Piana. Yote Nathalie Makope. Amama. Mame. Amama. Amada. Amada. Applaudissez pour les copains. Castailo. Yelelelelele, mae mae, bana ya France, bana ya Paris, tala cadre kitoko oyo basaleli bino mpo na kose détendre avec impact na idéologie. Yango oyo chez Jonga Nganda Taba, cadre kitoko mpo na kolia mpe komela avec impact toujours, oyo abongiseli bino ba spécialité ya kitoko. Boyebake kobanda mokolo ya mardi ti jeudi, chez Jonga Nganda Taba bafongolaka partir ya 17h ti 23h. Awa spécialité ezali nde ntaba, nde taba e olie ntaba ya moto na kwanga ya mungwele, pilipili ya kobweta, suka na feeling. Chez Jonga Nganda Taba, awa mosala esalamaka kitoko. Tuna ngai nini? Chaque week-end babengi yango weekend live, c'est-à-dire bachanteur oyo babanda kobetabeta baconcert awa mpo na kosepelisa bato. Lokola mokolo ya vendredi tozali na Suzuki Luzubu 4x4, grand chanteur de mon pays, oyo akosepelisa bato na bakunga ya deux fois te. Oza koyoka musique, oza oza kolia ntaba mpe oza komela. Mpe chaque samedi tozali na animateur ya monene ya mboka na biso Congo, CNN Alligator, bakiselaka ye calibre 12. Ye nde asepelisaka bato awa avec un pacte na idéologie. Mpe dimanche sombele suka bisanga avec grand chanteur Emile alias Demi Ngongo, bakiselaka ye lisusu la voix qui cloche. Ye nde akarisaka ba chant mpe aza kosepelisa bato na banzembo ya kitoko na ndenge ya deux fois te. Boyoki, bomoni, bondimi, adresse eza kaka se moko na 45 rue na commune na Paris na Romainville 93 230, to mpe obengi na nimero oyo plus 33 63 54 75 181. Eh bien voilà, bonjour na balandi tout ya Fimbo na Fimbo News. Bonjour partout dans le monde bolanda émission na bino. Landa News avec la vôtre Josmania Malika, autrement appelée la Wakondese, c'est-à-dire moi Saboya Choko. Merci na batutu oyo ba soutenir nga de loin ou de près. Là je vois Fabien Ngom international mode d'avion toujours. L'impresario Claude Ndombasi vient nga Claude Ndombasi, c'est-à-dire un bon tonton. Bonjour à toi madame Kisha Bavunu, moi c'est Boya Choko. Merci na batutu bazara scotché pour nous l'émission Olanda News. Merci à vous aussi bana moto pela, c'est-à-dire nde na lobaka ba remarque na bino, ba soutien na bino yango nde vraiment eza carrière nanga. Sans plus tarder, tout ça déjà naza déjà invité nanga na plateau quand nde tokendaka nango, c'est-à-dire na Landa News toyambaka batutu, ba artiste musicien, ba artiste peintre, ba artiste comédien, donc c'est-à-dire motutu oyo aza la bouche autorisée oyo amoni aza aza dispo mpona koloba, aza na message na ye, tokoyamba ye na plateau ya Landa News. Sans plus tarder, naza déjà na Laura Chou oyo aza consœur na nga, tosala na ye na Fimbu na Fimbu. Ye mpe lelo baretombe eyaki, c'est-à-dire ofaki toyamba ye, tomeka mpe kodévelopper mo masolo ya mike mike. Bonjour Laura. Oui, bonjour Mania Malika, bonjour na abonné tu as film na film. On a déjà 50 000 abonnés, hein, ça s'est fait parce que tout ça se change de plateau, et juste tout s'est déplacé. Tout ça hors plateau na biso toye pour tourner. En tout cas bambote na formule suka papi le roi bilanga héros et libanga ni ratate. José Ndo même na lo la bouche du chef HP Redo Junior Musuku prêtre les kabos à boss. En tout cas tous ensemble les bases toujours le tsa le ngoma ya motema ya toto na mirambo BBC Dumbi. Libanga nde beti yanga motema BBC Lengo BBC Dumbi motema toto. Laetitia Olengo motema ya toto na mirambo. Olela kombo wana. Ah ouais, te wana famille, wana famille pena c'est que na musu balora chou pena musu mona moi Zara, c'est grâce à bango pena famille wana pena oh mi ma internet mes familles déjà. Voilà, merci, merci beaucoup Laura Chou. Toyeka tosola moke, tozoswana te, tozodiscuter te. Et ça c'est entre nous quand on va retomber yaka et c'est un rappel tosolola mwa moke, c'est-à-dire tobeta mwa masolo ebele. Laura Chou oya Fimbu na Fimbu. Idée oya Fimbu na Fimbu yaka nde nini? Parce que toyebi Laura Chou azaka fimo dou, Laura Chou aza fimo ko boye ba problème te, Laura Chou akipara makambo te, mais du coup ozwa idée ya oya Fimbu na Fimbu, toyebi ke Fimbu na Fimbu ezaka déjà na image ya batu ya polémique. C'est pour ça que Laura Chou peut comme on a comment compte na polémique. Bah, premièrement Laura Chou, quand lobi wana nde bobaki kende boyebi nga na fimo douce naza mpe bongo déjà, parce que manya biso toza bana tobotami na bakasavu bwe, donc tangi mpe na bakasavu nga tangi na lycée toyokana à l'époque wana tolata bavise te ndu ekele mona barobe na biso. Moi mona oyoki ndu ekele chauffe yo, mais faut kende kaka classe na toka ozonga parce que tondoki mosu tonga bozonga mosu ti 17 heures. Donc nga mo déjà de nature nazala pena moto aloba te, naza moto na observa trop, na s'adapta na milieu nyonso. Nango na milieu mo bato boloba na bino makasi, nga mpe na ovandaka lokola motu mombe na ota bino na observe bino au fur et à mesure bomona ke non, Laura Chou nga komo changer. Ba idée akota Fimbu na Fimbu eza kaka non na banda mpe internet yango lelo te, c'est na bandaka internet na ba ah natika na ngai internet naye kotika kaka bato tomona mpena bato mosusu da bazwa na bainternet bazanga ngo bambongo te, oza mpe kaka maleye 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 nde na yo omona ke non, tokutani na Ken Piana ya nakutanaki mpe ezalaki grâce à Alain de BCBG. Donc amemaka nga parce que wana osala na site mosusu nde ameminga mpa Ken Piana, totourna na Ken nde Ken amoni nga kabi osala na site nini nayesi mpe site asala bi akoyaka no mpe malgré site na bino oza na yo aotyaka visibilité na yo bato bayeba ko maleye malembe. Et puis donc Ken mpe namonaki non, Laura Chou présenter émission ne kitoko osala mpe bato. ya poto mpe balingi ye parce que baotindele bamessage. Et du coup, non, to engagé yo, tosoli connaissance, tozalaka boye boye boye. Nde moni epi ke non, natamboli na banorme. Lelo mpo moni boye, navandi na fimbu na fimbu une année déjà, navandi na nga à l'aise, nazalaka na nga bien. Donc fimbu na fimbu eza nango kaka site ya polémique, oui, nde bato bamonaka yango. Eza jusqu'à fimbu site moko boye ezalaka non, so oza na mposa kopesa motu droit de réponse, moto akofinga quelque part, yo oza na mposa korépondre ye. Oyo ya na fimbu na fimbu, ye mo abenga yango déjà pito pale. Donc eza ndenge na ye déjà, ndenge azala, oui, ndenge azala. Donc donc idéologie na ye ayela mondo faki azala nango kaka bongo. Donc kena na bandenge ne moko boye, ndenge azalelaka, nayebi te ke soki mpe naza na fimbu na fimbu, fimbu na fimbu ya pito pale, soki elorage pa pito pale, bakokota yango. Eza kaka jusque non, bato mosusu bakasa ata baba mpe alobaka te, baba mpe asilika makasi. Ngai namona place baba osilika, baotumbola, ovanda kimia, oui, aosilika makasi. Eza kaka nana kovanda mpe baba tisango mpe likambo mabe emanya onga te. Namoni moko tosumbela mpe likolo, azo ba excuse nga mpona terme so eza mpe ke non, likambo wana esepesi nga te. Naza motu fo naloba, voilà. Voilà, Laura Chou aza mpe motu, il faut réagir. Nayebi te fonctionnement na fimbu na fimbu. Ntango yoyaka fimbu na fimbu, okuta ya banani? Ere na ye fimbu na fimbu, nakuta tolongono bamonteur, batechnicien bon, baza na bango, babougeaka te. Na fimbu na fimbu nakutaka Manike, nakutaka Fifi Siwa, nakuti Jubek. Ndenge mpe nayokuta na fimbu na fimbu, bato mosusu mpe banda koya banda nsima na nga, me bazalaki na bango na patience te, balongwalongwa na bango, nga mpe naza na nga kaka. Donc voilà. Voilà, Laura Chou, on est à question à Marie-France Guidianga que je salue. Marie-France Nzembe, Marie-France Nzembela dans le bon de gros coucou à toi aussi. On est à question na bango Laura Chou. L'autre fois tout ça ka émission yamaka Malika na plateau na yo par rapport à makambo leka ero to fula batute, ero to fula komba mutute. Oyambaka émission na ebité oyamba chroniqueuse mudansa na plateau na yo. To yebi ke Laura Chou aza pe concert ya Fifi Siwa Stone na ndenge ya fimbu na fimbu. Donc oyambaka chroniqueuse mudansa na plateau na yo, donc na barelation oyo ozalaka nango na bato oyo mpe bazalaki na fimbu na fimbu, esalaka ndeni egênaka o te? Ah bon, chroniqueuse mudansa, c'est qui déjà? Mania tosolola tant que mikolo. Te, ye ere oyo te, polémique te te. Nalobi boye, Laura Chou, ere oyo tofula bato te, na otanga komba mutu te. Soki ozala dispo, oyo otanga komba mutu wana, c'est pas aussi un problème. Ngai na otanga komba mutu te. Oh, Laura Chou, non, ngai ere oyo na otanga kombo na ye te, parce que biso tu toyebi, toyebi, oyebi chroniqueuse mudansa, elle s'appelle Jaël, voilà. Moto oyebisi nga Jaël, na comprendre que Mais oyebi ke eza chroniqueuse mudansa, olingi ko odéfendre ye kaka camarade na. Non, même pas, eza jusqu'à que obi nayambaki na plateau, asala nini? Voilà, oza na relation mpe na bato mosusu oyo mpe bazali mpe basololaka mpe na ye te. Ntango yo oyambaka ye na plateau na yo, esalaka ndeni? Egênaka yo te mpona mpe otala mpe relation ozalaki nango na bato? Eza na explique. Premièrement, nga na nga Jael Show komoni boye, ezalaki première fois namoni, ezalaki na matanga baken piana na bien. Bajael Show bazalaka na baguerre moko ya makasi na bamanike, bazofinga na bayaya kuna, bafingi yaya Jael kuna, bafingi ya Angele ya bakende, baofingana mpena bafamille, baofinga guerre wana, tout le monde ayebi. Nga na ndako osimba micro, msu nayambi Ken, msu nayambi Manike, msu bango baye na plateau. Soki otala omaîtrise Ken mpena na Manike na plateau moko, yango esalaka ke non, epesanga mpe ya mosusu mwa kilo ya mosusu mpe moyeda ba internet. Motu mpaka omona ke non, ayebi Laura Chou, ere ota déjà Manike azopese, Ken aopese, oyamba siko bango maîtrise bango na ntono, bato bapele baretombe. Laura Chou maîtrise bino na plateau boye na Ken mpe nayebi nayomona Gel Show na matanga ya ba ya banani, ya baken mpe na okoko na bango akufaka. Nga mo déjà, en gros, naoloba ngo, naza sincère na caméra na banda obude ye na boye na buda ye ere namona présence na ye. Mais so mpe na bino atala bien, nga na Jael toyebanaki te, on se connaît pas. Tobanda kotala na ye mosusu, naotala Jael yango afingaka Manike, ye natali afingaka Ken mpe na ye amopele koma ba Afingaka Fifi Siwa. Afingaka mpe Fifi Siwa. Nga mosiko nga mona otala ndeti rda bajael banda ofinga na bafifi Siwa. Nga wana nene naza fimbu na fimbu te. Epesa soki makambo ba Roger mama bongo wana, nga innocente nayebi kutu te ke Jael azalaka na ndako soki ya Roger, nayebi na nga déjà te wana na mpe nayebi fimbu na fimbu te. Naloba oyo nga nayebi, parce que ere nga naotya micro, bazalaki na baguerre na baken piana, tu vois. Ere namoni ndeni Jael yango akokoma fingaka fingaka bainsanité boye, e moko mo opesanga mpe kanda te. Nde nini boye na boye nde tokutani, namonaki mo nde ezalaka na moto bato na kwa na ye bayaka matanga ye Janvier na cameraman na bango baze na kwa na bango boye na boye. Oyosaka no tovandi siko ensemble, air corps eke Tovandi ensemble. Eloko aloba na ngai, nayebi te soki na internet moto mosusu nini aloba na ngai. Bon, baconseil eza bato bapesaka, yebisi ngai ke non, Laura, natala émission osala na, aloba ngo mpe na émission na nga na Grâce Temo, atanga kombo ne temi na Grâce Temo, osalaka, olobi ke non, yo koki etiela biso micro kuna te, kosala bongo te, faut ozala neutre. Et du coup mpe namoni ke non, ah, rancune yango mpe na okota yango nini, parce que Jael afinga ne nga te, afinga Ken. Mais ere sikoyo afingi Ken, bayokani na bango na matanga. Ngai na kozala kaka na kanda na ye, je ne pense pas, parce que afingaka Ken Piana, babongisi na matanga. Sikoyo ngai na bandokangelaka Jael yango kanda, non, non. On mpe ke non, na propose mpe nde ezala biso nyonso tolukaka video ekota ti na propose mpe non, andimi na ye, totuna biso jour boye nde natunaka. Sikoyo bapropos oyo Jael atenaka na émission ebanda odépendre kaka na Jael, parce que nga nafinga te, na encourage même pas na mafingaki boye na boye. Naopose baquestion eza kenga, namoni place mo boye alobi ya mosusu mabe ya motu na caméra bia, pourquoi pas bokokozwa yango, bosilisa na ye en dehors ya caméra, ke oyo olobani boye, alobaka oyo alobaka. Donc koyamba Jael eza te ke nayambaki po afinga motu. En plus, na émission ya bato bafélicitanga ke non, Laura Chou, faut ozalaka neutre boye, bato bakoma osenga. Bato bafélicita yo, bato bafélicita yo, mais entre temps eza na bato mosusu mpe banionga, bato mosusu banionga, bayebi ke non, Malika mpe azalaka na Laura Chou. Est ce que Malika koyemba mpe motu moko babanda ofinga Laura Chou na micro na ye? Afingaka mpe. Voilà. Afinga yo, ah ok. Donc en tout cas nayebi te, mais na minute ala naza neutre na tolobaka yango bapropos biso moko ya nini ntango tokomisa yango. Bon, comme ye aleki na plateau na afingi nga, nga mpe kuna na koleka te, mpo soki mpe afingi, non. Malika, ere bino bosala baguerre na bino na Jael, nga nayebi te. Okoma place tokende, ere mpe ye baosala guerre na siwa, nga nayeba yango te. Wana naza na film, nayebi te ke Jael azalaka soki mpe bazalaka na baguerre. Non, aya koloba yango nde toya koyeba. Oyo kutu faye kutu ntasilika nde makasi, faye ezala nde manike, parce que yanga na otia Manike micro, totambola na Manike à l'époque. Manike mpe na bajael wana bona boye bona, toloba na so entre biso. Mais du coup ere namoni ke na bayokani na bango na Ken mpe na oyo afingaka, sikoyo nga na bazala na kanda wana na nini, mpe ayaki matanga, aye koassiste nde na propose émission, totourne émission. Bapropos oyo atena na lobango bien edépendre ka na Jael Chou, edépendre na nga te, parce que c'était pas Laura moto abandaki kofinga bato, c'était pas Laura moto apesaki bakombo mania. Nga koza na yambi oyo na émission, yo ozofinga motu, so kombo wana etouche nga, esekisi nga, na oseka, naza libre oseka. Nayebi mpe teke na oseka te mpo na obanga ye mosusu moto aotala nga. Non, nakoseka. O yo kobimisaka nde tobimisi chroniqueuse mudansa, esekisi nga déjà. Nayebi te, amana yo ndeni koloba boye, esalango na bandenge moko, otanga komba motu. Toevitaka kotanga parce que eza na bato mosusu tobeta deya bakao, balala déjà. So Malika alobaka, arépondaka osu te, donc kao osili sisemba moko, donc nakoloba su kombo na yo te. Ouais, donc moni parce que esekisa nga déjà kombo, nayoka mpe Jubek pa posanga question, naseka kombo yango. Moni, donc naza na droit ya koseka ma nakoza teke motu mo nayamba Manike. Manike afinga Mosaka, nayebi so oza na idée te, mais Mosaka vie na ngai emo pene mission boye, nakota yo na parler moto wana sera moto afilme so Chris comme so Joel, nazwi ye mpena, toyeka pa Mosaka brusque bo alors yo osalanga kaka bo brusque, nga kaka boye ovanda na kasi. Mais omonake non, Manika afingaki ya osala baje te. Mosaka jamais alobango oyambi na oyambaka nani afinganga. Non, eyebi ke Manike moto afinga baa na guerre na Manike, non, na Laura Chou. En tout cas bato oyo balobaka na yo mpo oyamba Jael afinga soki banani wana, eza nango entre baguerre na bango. Nga guerre ya Jael nayeba te ya basala yango. Oyo nayebi eza guerre ya Jael nde basala na bamanike, parce que nga na banda otya micro, baguerre mpe ezali koto Manike atindi mo français kwango mpe baloba français te. Emonake non, Manike mpe quelque part tomonaka gagnaka, parce que Manike alobaka basala français, ba basalaka français nde basenga te, bafinganaka makasi. Ngai nayebi guerre wana ti ndenge ebanda bana cu kuna mpe bayembeli mokuse piki, bayembela Ken Piana e ovandi mpe bino mo bozoseka kuna mpe Ken Piana basi tu nga na ye cu cu cu, bafingana basere moni, mais toseka ere amoni ke na matanga ye ba Ken mpe nalimbisi ye. Sikoyo nga Laura Chou nazalaka na kandane te. Voilà, merci beaucoup ya mami Bakatwa, fille à la parfum. Balobi bambote na yo yango wana Patrick Kamando international, c'est-à-dire toza na opération kanga photo na Château Rouge. Bamama tu ya Château Rouge, napesi bino bambote. Opération kanga photo na Château Rouge ya Christelle Mamou ya Papi Njola Meso, de gros coucou à vous. Sarah Ramazani, balobi mosa libala bato, c'est-à-dire bato bakenda poto ya posé akuti parler makambo nyonso bien quoi. Merci Laura Chou, tozo continuer na yo. Nanga Debora Nzita ye pa kutati. Ye bakuta Debora Nzita. Bali eh. Voilà. Eh, yango wana nde te, yango toyebi, toza na opération kanga photo na Château Rouge. Batonto ya Gare du Nord, ya Dadi Mafungufungule, fa ya basket, solola poto, Andi Makendi, mokonzi ya bamakendi, Makendi nyonso, bambote na bino. Yango wana, Laura Chou, nayebi te, ozalaka na Ken Piana, toyokaka bato balobaka no Ken Piana faut kota bato na baranki na ye. Nayebi te, nga siko nalingaka na gérer, nayebi ke nde tolobaka, Laura Chou azalaka douce, mais siko aya peme na Ken Piana. Nayebi te, par rapport a bamakambo nyonso tomonaka na bafille bazodiscute, bamakambo ebimaka, Ken Piana nkombo na ye ezangaka na kati te. Tant que patron na yo, et puis tant que mwana mobali, nayebi te, est ce que yo mpena ozwa mpena temps mpena ovandisi ye, bobandi oloba mpena te, omoni Ken, omoni eloko oyo, est ce que, nayebi te, ozwaka mpena Eh, temps? Conseil ezalaka, conseil ezalaka ndeti basera baguerre oyo tosalama na fi mwa monene bo tokotanga komo te ere to Te, ere oyo tofula te. Mona pena bi ah Ken e mutu kuta ye mosu pata mpona juste visibilité, korépondre te. Conseil topesa baconseil, mais bobika na Ken pena azala so rank na bengo bien na début émission. Ken pena eza ndenge na ye ya pito pale dona konde to tozali, napesi ye bambote. Pesa tuni ye sikoyo ide wana pito pale ozwa yango wapi? Ye moko abika no navandaka kaka boye, namoni idéologie na nde ekende, ifo natyango kaka pito pale. Mama mpe ekende esimba na ye pito pale. Makambo nyonso ekoma osama mobulu mobulu. Donc Ken ane plutôt pale ata bomoni okota na bana basi baza Ken komoni ezangaka te, eza déjà ndenge na ye. Ken mpe aosala barancune na bamisa minene, koto azoboya mutu boye, koto azoboya mutu. Mais lelo tala Ken Piana, toyebi baguerre ba Ken Piana basala, mais heureusement nde afingaka te, aloba bavérité. Donc voilà, donc eza nango te ke o mpo nazalaka na Ken Piana apesa ye conseil te. Conseil na opesa ye parce que ye pe apesaka conseil, ayebisanga: "Laura Chou, moni eza na ndenge ozala na filme na filme boye, ndenge mpenza komi déjà boye, komi mwa so batie émission, bato baotala, bato baotina bamessage ya bien, luka osalisa passeport no ozala nango." Na banda ozwanga la légère tour ya liboso mpena mbonga passeport ya ya ka nalia yango ya mibale, insistant Ken mpe nabengelanga ye moko papa nasalela so bapasseport. Laura so na posa nos kotaka papa na bando déranger yo sho eza te, napesa mbongo nasalisa passeport. Et du coup mpe makambo voyage yo oya na Ken, naloba na émission ke non, Ken mpena c'est un frère pour moi, aza conseiller nanga, apesanga baconseil. Ken mpena souvent na ye tobetaka masolo abi ah na Braza, tokenda abenga bi ah ndeti nga Braza na Ken manya biso okoli mpena na ndako e nga Braza na kati ya te, mais nazali na bacopine baokati ya Braza, bakenda kosala bavie kuna, mais nga natikala oke Braza te. Nayebi beach kutu nakoma taka na otanga na ina journée de la femme, bokosoma maputa nde na beach, mais oyo mpena nga mwa nayebi yango te. Braza abi nanga oh ata nabi nanu nakenda te, abi kobanga to voyage. Namona Ken mpena a prophète yango mpe na voyage kaka na fimbu na. Mais est ce que ntongo ofanda omona bato bazofinga yo okendaki Dubai te, est ce que osalaki ata bavideo ya Dubai te, bafoto ya Dubai eza te ke outi no bakenya banini babiloko mwa bongo? Premièrement, nalobaki wana eza bassesse déjà, parce que eza na bato mpe bapesanga conseil, babi non, c'est la bassesse ko répondre na baquestion wana te. Déjà ana nakomi Dubai mania, ngai nayebi te, eza na yango nga moto ya liboso na voyage. Ebele bando oke badubai yango ntongo makasi, balobeli yango te, ka yanga basala yango polémique. Ngai namona yango eza yango so actualité te, parce que nauta yango déjà plateau oyo bayambanga yo mpo kota na émission wana. Bagrâce te mo bakende badubai, bamagali Kongolo bake badubai. Ya bango nde elobaka te ka yanga. Bon, ngai comme bato bakomisa kaka actualité, faut na répondre mpe na fimbu na fimbu. Déjà nazala na habitude te ke na ke place moko nakangi photo na tie na Facebook. Nazala na makambo wana te, nazala na mwa page na mwa boye na ocréer yango, nakoma mosusu nasali mwa video. Wana soki basali basnap na bango, échange bango bilongi na bacouleur ya nzoto, basali bongo. Wana nazala na makambo wana déjà te. Nasali video na ngai na avion na du coup namona na site moko boye, moto aosala yango baanalyse. Bon, nake Kenya, nake Dubai mania oyo nayebi na eza nakende Dubai. Nakoma Dubai sa nalongwa, tomata todekola ba 15 heures, nakomi Dubai ba 7 heures. Elongi ya pongi, nalali no na avion, na bandokanga bafoto na aéroport. Non, naza na temps wana te. Déjà nayebi kana nakoma na China Mall oyo eza 4e état ya Dubai. Nakoma nakenda na mall, Dubai Mall, nakanga bafoto ezaki nabomba na telefone na nga moko, nasala bavideo naotambola liboso ya maison Chanel oyo eza na telefone, natiango na Facebook mpo kaka bayebisi yanga natia kaka. Mais namoni yango eza yango important te, kaka fo natia comme bato balingi naotiango. Kasi na émission na biso tosenga batia biso bafoto, bato bamona alors, parce que bato baoloba ngo edérange nango nga te. E nayebi ke na place nakendaki eza yango wana kobandolanda wana ya babassesse mosusu, babaimbécile baye kaka te vango mpona bakushe bango bamisien nyonso tu mpona bayebana mbala moko, bake ekotaka mabala baninga na bango, bachroniqueur, bachroniqueur akoti libala oyo na mwana mpenza. Neti nga deya na osala te, na profite, napesi mpe Junior Dau bambote na ye place. Junior Dao, merci beaucoup pour l'assistance. Ça dure vraiment. Nalobi na bana poto tout, ba tout ya Belgique, ya Paris. En tout cas, Malika sepela na bino trop partout. Galor ma vimpi, balobi base ils ont déclaré bata soin. Galor ma vimpi, Francis ma vimpi Ah ouais, aussi. Francis ma vipi, coucou. Séjour na Kinshasa, babi pena nde tolobi sikoyo, babi ba journaliste yango bakomaka koya kotia bambanga na ba internet, mais soki olandeli mpe na ndenge moko boye, ta mosu akenda akende kaka kokota libala pa motu moko boye, moninga ne mpe alukaka kaka loko aye et puis ana ba relation na ye. Mpe na mwana no oyo okota libala epa moninga no ko Junior Dau obomba ye. Sikoyo secret toyebi yango lelo. Ngai mpe na ngai mwabi onakama makuta akoma chroniqueuse maasaki nango nayebi na mbandaka anobulisa na mbandaka oteka so bambisi na yo omoni na internet. Bon, comme internet yango mpenza, moto ata atangeli yango ta na opportunité osimba micro wana neti ba charge ya bapacho RFI, pacho mpena moto ayela biso ye na base. Te, ngai alobaka eza ba charge ya Kabose Bulembi. Ye ya pacho RFI, pacho RFI moto ayane mpena na base ndeke no ayebisi bakende na malele batekaka ye mpe ba prêtre wana to na ba vérité na koloba. Batalaka mpe ta ya oteka. Ka motu monene makasi bon. Nzambe. Tono litungu. Voilà, nazo na profiter pour souhaiter joyeux anniversaire balobi général major quoi, Cynthia Kapash Airbag, joyeux anniversaire à toi ma chérie, de bonnes choses et longue vie à toi aussi. Tozana Laura, juste c'est-à-dire to sona te to solola entre nous les sœurs, c'est-à-dire ba solora bien na muto solora na ou bien tozo sona te ezaka ba retomber yaka photo solola et puis to comme na stratégie ya ko régler mutu soki ofingi nga, c'est-à-dire na otanga kombo na te, mais na avec intelligence na nango, na sagesse na nango, na répondre yo. Gloria Yahweh, les super bassin, des gros coucou à toi aussi. Nayebi te, Laura Chou, tokomi déjà koshite, eza quand même kamwa lisolo moke kande toshite. Voilà, Laura Chou, relation nini ozalaka nango? Parce que nayebi Laura Chou déjà azalaka abanda kosolola na Mike Lokamba. To na droit otanga kombo, ozalaki na relation na Mike Lokamba. Lelo Mike Lokamba koma ofinga Ken Pia na makasi, azwa na bampate abakisa likolo, tobenga bango matabisi. Eya na bato mosusu baya na mokili, batia bango kaka matabisi ya bato. Sikoyo biso toboya batia bango matabisi na biso. Sikoyo yo moko ntango ovandaka otalaka ndenge bamatabisi bafingaka boss na yo Ken Piana, esalaka nde ye nini? Premièrement, déjà nazala content na ngo te. Eloko oyo esalaki non, Mike Lokamba na banda osola na ye manya yo oyebi na nda osola na Mike Lokamba ya bazala na ba guerre non ekomi boye te. Mwana Manike aza na fimbu na fimbu nayebaka. Jour mwana akendaka pa Manike, nakuta Mike avanda libanda. Mike avanda libanda wana pa Manike, ayaka so depuis 11, depuis soki 9 heures avandi ti soki 12 heures. Nga na ye mpo nga abima mwa trop ba heure wana, nayekuta Mike avandi libanda na kiti e atiki cameraman ye adeplasaki. Donc ozelaka Manike mpo alanga mpo apesa interview. Et du coup namoni mpe Manike oloko asukota na koti mpe toke ba place na biso ete oyo oya ba tourne na nani na propose Mike, ah, Mike na yambo l'émission abi te alati na bamoko. Na comprendre que non, Mike alingo oleka na film na film te parce que bayokanaka te na Ken Piana, parce que avant nayeba ye te e natika yango esala. Mais sikoyo namonaka ndeti na site ya Mike Lokamba bovandi na bino kaka, Bafinga nga no na site ya Mike Lokamba ye bacréa eloko epesanga kanda, bacréa histoire que non, Ken te nabengi soki mutu afingi ba insanité. Ken mpe wana aza boye manya nayebi so afingaka nano oyo ba insanité wana, alobaka yango te. Ken mpe alobaka fesse, alobaka sexe ya mama, afinga sexe ya mama na ngai yo ba fesse minene. Donc alobaka bongo, eza te ke alobaka bamakambo wana bato mosusu balobaka, mais Ken mpe nalobaka yango te. Ken mpe kwafinga mutu nde bato bafinga ye mosusu sexe ya mama, bafinga sikoyo nalinga ye asala yango te. Mais babike no Ken mpe nabenganga finganga, alobi ke non, nakolekisa na olakisi ndelo Laura Chou e fi yango asala pa Mike Lokamba. Bike non, Laura Chou nayebi ye te, nayebi ka ye po aza mwindu. Donc namonaka na comment kocréer histoire moko botia kombo ya Laura Chou na kati. En tout cas nazala contente nango te. Déjà Ken mpe na Mike Lokamba, guerre na bango nayeba te. Yango moki nyonso wana Mike mosusu mwa lien ya bwakeli nga mpe na bwakeli. Eloko esalaki no nalinga susu mpe na makambo ya Mike Lokamba te ere namoni ke no bacréer histoire wana. Tomoni ere namoni ke no mpo Ken mpe afingaka Mike Lokamba, Mike mpe bafinganaka ti nakota yango, nakota yango te. Pourquoi kocréer ka histoire na kombo ya Ken mpe oyo aza père de famille, aa na bana ne na mwasi botina moto mwana mwana moke abando ofingaka ye kaka, esala déjà bien te. Donc en tout cas nazala vraiment contente nango te. Et du coup père namoni mpe ke nga naza na leki nanga Divine, oyebi aza ateyemi, bato bayebi a vrai chéri, akokani na ba fille bana ebele te internet Divine. Enfant de la rue bazwa bango baya na bango na internet. Eza boye neti ere oyo toloba boya na classe na is paki classe aa na g atangaka. Ocomprendre? Donc azalaka na inata anda osala musique, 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 qu'est-ce que yes, osala lettre. Sikoyo nakobanda osala badébat na bato baza inférieur na par rapport basi nanga, par rapport à âge. Eloko na osalisa divine. Donc mwana nabeta kara, naza mpe na temps répondre baamike te na internet. Voilà. Merci beaucoup, merci na bato tu oyo balandaka Landa News, hein. Nayebisa bino, bosabonner vraiment massivement na Fimbu na Fimbu News, c'est-à-dire bafani tu oyo balingaka Malika, bosabonner vraiment na Fimbu na Fimbu et osalanga vraiment bien. Gaël Mbemba, Gaël Mbemba, de gros coucou à toi, ma chérie, je t'aime beaucoup. Babi, c'est-à-dire conseiller privé ya Josman ya Malika. Brandis et Tchali, un Français perdu au Congo, de gros coucou à toi aussi. Nayebi te, Laura, tokende biso na suka. Nayebi te, est ce que mot de la fin na yo, conseil nini okopesa na batontine nyonso ya internet, malgré tolobaka internet eza église te? Nayebi te, Lora, avant toshite ndenge na tuna question, est ce que koya na Fimbu na Fimbu eza synonyme ya koapproche F victime to kokumisa Fally Ipupa? Parce que tomona tout le monde na Fimbu na Fimbu bazalaka toujours pour Fally. Est ce que eza mpe kaka mpo Fally abetaka musique na ye, toza obligé ya kohonorer mpe tonke ye honorer biso na musique? Bien, mania, ndeti nayebi solo mo boye, ndeti nga deya nde naza na Fimbu na Fimbu boye, nakookende na propose mosusu mission, soit ya faire émission, olingo osala nanga te, parce que aotala ken mpe na motu ya train, amoki ken mpe nazalaka trop Fally. Sikoyo Fally yango mpe tokende tozonga, aza de kings. Aza Yesu ya musique. Sikoyo musique na ye alongola musique na biso na ghetto, akomisa boye. Nga nazala, nga naza mosusu mona so namoni YouTube na biso ba internet epesa nga kanda. Mosusu nasabona na ba bachaîne ya barappeur français neti baSkyrock, ya batop média, na sabona wana. Ya mosusu bavideo yelanga mosusu otala boye, Fally avandi awa, Skyrock na bato baleka yango, eza barappeur français. Tomona banaza, banaza balekaka, tomona badaju, tomona baboma ye mobimba baleka na Skyrock, basofiane, bablack M baoleka wana. Siko ere namoni Fally Ipupa baoyemba, mosusu Fally avandi awa, mosusu naza baoyemba mpena, bayembi Mannequin na bake Black, ayembi banzembo ye na baaya. Ozo comprendre? Basofiane wana baosala banzembo na bango na ba MHD, ayembi mpe na MHD, Fally na MHD, omona. Misi mpe nzembo mo ya Congo asali. Quelque part vraiment nabi ke non, non, tapi bacommentaire bazokumisa Fally. Sikoyo moto abongo, tozalaka, tokozala baignorante te. Osala makambo ne ya bien, il faut ka toarrose musique na ye, il faut toarrose, tobwakele bafleur. Ngai ezalaka nango flatterie te. Déjà nga genre nga nazala moto oke trop barep ya bamusicien te. Nga nabenga so esimbi to komo mema bamidi ya 14, na préféré na nayamba mania. Nakolinga te ke nakeka nake na couche na musicien mo mpo na interview. Non, non, je vais pas faire ça. Mania, toa bato ya mo moto osaka, toa na bafamille batala biso, kobukana te. Okozala noko na bino mosusu, mama leki na wana poto atalaka yo. Nga bamama leki na batalaka me bayebenganga te kana totalaka yo, parce que balingaka na badelire te. Ya na kota tata basilika makasi, balinga yango te. Sikoyo bamonaka batanga kombono, babima susu na mutu boye nde balobaka na nga yango deya na internet. Omona teke yango eshokaka déjà. Donc eza nango kaka teke mpona na filme na filme foka nakumisa Fally, mais eza nango tala baœuvre ya Fally oyo azosala. Naza na droit ya kokumisa ye, naza na droit ya kofélicité mpo na musique na ye, naza na droit ya kofélicité Wera, pareil Kofi, pareil bato nyonso. Donc voilà, eza nango teke oyo mpona bande bato bakanisa wana, même pas. Merci beaucoup, Laura Chou. Hypocrisie eza péché. Gaëtan Claudia Yemba, toza na droit ya koloba vérité soki ozobeta mi Bukana te, ngai elanda olobaka, nalelaka ngo fa mona nalingaka bengo ka mania. So sianaka mo boya singa na otele na Malika awa nde oloba nalingaka kobengo ka mana oyo, nalingaka bengo nga benga ko Malika te, nga mania ka, parce que depuis base yo. Depuis base, Laura Chou, merci beaucoup. Depuis base, c'est-à-dire lelo babi toza na mois de miracle, c'est-à-dire toza na Pâques. Kelanga na émission tosala oke non, ozotakine ye, ozotia. Voilà, yango lelo nalingaki toyamba yo, yango toyambaki yo pour faire comprendre bafani. Bafani baza bazoba te quand même. Ntongo batala biso, bazalaka mpe bamona, bamona mpe basuite ya bien nde tolobaka kaka. Merci beaucoup aya mami bakato fille la parfait babi, c'est-à-dire yo nde kolo histoire quoi. Fabien Ngoma international mode vient toujours ye yo. Toyambeli bino Laura Chou ka nde bolobaki toyeba totuna. Toza na mois de miracle, toza na Pâques, semaine de semaine sainte elekaki lobi, tofetaki déjà Pâques na biso, c'est-à-dire toza na mois oyo bamiracle esalama. Bato olela baolela, bato oseka baoseka, bato oseka neti baLaura Chou auti Dubai ya mati avion bo esali ekano aseki na ye. Bato akolela mpe bakolela, bato oyo mpe bakoteka Yesu ndenge batekaki lifa Fally Ipupa le King Mobutu epati bambalo Yuda, bakoteka bango mpe. Donc ekende ka bongo. Donc voilà, nyonso oyo koya nango tomona, tocomprendre yango. Bato oyo mpe bakoya mpo bafinga Malika na Laura Chou, tomona yango mpe ka logique. Toza na mois de miracle, baoyo. bakotubela, batubela. Junior Dao, merci pour l'assistance, merci pour la vérité. En tout cas, merci na Dani Ngoma, eh, Dani Ngoma, eh, na Saint-Étienne wana, mokonzi ya bana Matadi. Eh, mokonzi ya bana Matadi, donc aza vraiment mokonzi ya bana Matadi na Saint-Étienne, Dani Ngoma aza pe abonné na biso, il a appelé Lorachou, fait la baronne, tous ensemble, fait la baronne. Fais la baronne, de gros coucou à toi aussi. Moi ça piercing, ah, c'est-à-dire atiaka ba plante ba rouge, c'est-à-dire pena look ya Jocelyne Mania. Karine Moutou, de gros coucou à toi aussi. Karine Muntu, na Lyon, ya Karine Muntu, bisous, bisous. BBC Dumbi, ya Doudou Mbisi. En tout cas, babi, sentir colis wana ezoya, non, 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 naza na bayaya oyo mpena ke non, na beti mpena tout atolo voiture mpena ke tumki ake baki otika kolia Lorachou. Ah, en tout cas, basœur na nga, nalela bino fort. Leticia Olengo ya na nga kuta, yebi nga depuis naosaka na depuis naosokola na mbula. Leticia Olengo, mwasi Nzambe, nga abengaki bongo motema ya Toto na Mirambo. Motema Toto na Mirambo, kombongo eso na kitoko. Bon, mot de la fin na yo, nayebi te, Lorachou, conseil nini okopesa mpe na bani bandeko na yo oyo osalaka na bango na fimbo na fimbo? Parce que nde bato bazoloba ke no, Manika ye aza mbuma mabe, ya pantiaka, asalaka boye. Bandeko no na fimbo na fimbo, neti biso, neti ngai, neti bajubek, neti banani, voilà. Ba, donc baconseil eza kaka ke non, bandeko na ngai ya fimbu na fimbu, en tout cas conseil eza kaka bosala bulo na bino. Manike, fimbu na fimbu eza parlin na ye. Ken mpe na déjà lobango, Ken mpe azala motema monene, aza na motema olimbisa. Natunaki na émission, répondre ye mpe bino. Donc bango mpena babangelaka Ken mpe na bobangele ye kaka, mais au moins ye motema ne ezalaka bongo. Yo koza na problème ne lelo, lobi nango akodémarrer oyo mpe, mais oyo osengi lelo, deme nango bomonani mpe bosolo na bino calme déjà. Donc bolanda na bino oyo makambo akende na nani te. Nga mpe naza na coin na nga, naosala boulot comme pa bato babengi ngai, tomoni retour ya Manike boye na boye, esali yo ndenge nini? Esali nga eloko te. Manike na palais ne aza au calme, azotravaille na coin ne. Malika mpe na coin na ye otravaille, nga mpe Lorachou na coin na nga na otravaille, Jubek mpe pareil. Eza kaka te ke soki tobike no Ken mpe na Manike bazongani, biso fo tolonga fimbu na fimbu. Non, eza mpe kaka te ke so Manike na Ken mpe na bazongani, biso nsi fo tozonga na Manike. Non, muna moto aza na ponde, muna moto aza na motema, nayebi ndenge agérer makambo. Ekozala ofingi ngai, nayebi nde na ogérer yango, nayebi nde na kolia na fourchette ya molai, parce que eza na bato baobengaki non, Lora boye na boye, baconseil na oyoka na nga. Nayebi mpe teke naza na kanda bato so ndeni, mais au moins ngai na Manike toza na relation te, mais aza na fimbu na fimbu otravaille, yo mpo oza na fimbu na fimbu otravaille. Nga mpe conseil na opesa bato baolobaka na soki baretombe, bato basalanga bamessage ke non, tomona bavideo na bino trop te, surtout Malika otravaille eza internet. Mo moto ayebisi nga na kotanga kombo te, parce que alingaka te batanga kombo na ye. Donc Malika, bato bayebisi nga bongo, nayebi ke orépondre ye ke ye mosusu kozali mwa baempêchement ya okota baémission. Nga nabai ke non, mani azali na azotravaille na fimbu na fimbu, aza na émission ne mo asalaki na muta papa oyemba mete Ken par rapport à actualité yango azongisaki yango nsima ekotaki. Donc voilà, okorépondre mpe na internet mpona parce que abi ke non, depuis Malika azongi, yo kocha soki bavideo te. Voilà, merci beaucoup, merci mpona bafani to balingaka Malika. Nde nayebisaki bino, compagnie toza ebele, moto moto akoya na video na ye. Il faut ozela video ya moninga ekoti, et puis video ya actualité. Actualité, ça, cela veut dire Junior Dao akopike crise kuna boye, tokolanda Junior Dao, tozwa image mpo tokotisa. Tokomona mpe kende makambo ya Chiba elekaki, yo osalaki émission, enfin tosala na actualité mpo tolekisa ya yo et après, donc voilà. Tokenda nango, internet eza église te. Voilà, tovivaka na actualité. Merci beaucoup vraiment, en tout cas. Badaka mafuta ngulu air eza moto, donc voilà. Voilà, il faut beau comprendre, Malika wa Malika za na fimbu na fimbu. En tout cas, je vous assure que Malika na Laura Chou baza baosala mosala na bango. Biso na Manike toza na problème te. Manika ye mosala na ye, biso mpe tosala mosala na biso ndenge toyokanaki kaka. Merci na bato oyo oyo baolanda kaka biso. Malika fozala wana, merci. En tout cas, tocomprendre ke boza mpe na posa na biso, yango wana boza koinsiste bongo. Laura Chou, mot de la fin na ye. Ah ouais, mot de la fin, napesi Jazz Kavulu ba bonjour. Mikolo mikolo namoni yo ndenge ezosimba na Jazz Kavulu, osala ngo kapo oyekisa bato mitema pasi to ndeni? Motema pasi, non. Oh, Jazz papa leki nango oyeba te. Mokonzi ya Zaire. Eh, papa leki nanga petit. Po toyebi kaka mosu kuna, yaya kuna, noko o yaya leki o papa kulutu. Te, nga papa leki na par rapport à quartier, moi mpe na mwana kasa. Oponi oponi eka papa leki. Jazz akoza. Mponi otia ata yaya te? Akoza moka papa biso te. Te, na explique yo, oyebi Michel na Matiaba, Michel Matiaba oyo bayemba, grand frère ya Jazz Kavulu. Ko Jazz, Michel Matiaba na ba petit frère bapapa ya biso par rapport à ba petit frère mpena ya quartier. Eh, donc nga mpe kutu liboso na nde oyeba te, mais ce que totraite yango na ndenge ya quartier, ndenge ya bana kave. Papa Zaire, lelo tomona bilamba Zaire ekoma olatama, c'est grâce à Jazz Kavulu. Toningisi ya Zaire récemment na émission. Bambote na ye, bambote na major babi air. Airbac un an, hein? Un an déjà, bah, félicitations. Na moni boulot. Na ouais, joyeux anniversaire. Mais bah, boulot continue. Moni pe Junior Dao intégré Airbac TV. Donc, tu peux bah, bon courage na massa bosser bosser. Bambote na formule suka papi wana boss de l'air boss. Wa coach à Western na pamba pamba te Western il y a 30 $ te, il y a 300 te. Attention. Formule suka la carte illimitée bilanga ya héros. José Ndombe Marmno la bouche et l'oreille du chef. HPR de Mombala ba rasta base. Junior Musuku prêtre tous ensemble Michel Tumba tendance bien tout aux années na kin. Tu vois ba discours. D'ailleurs peut parler nous à la moi parfum. Quoi kata ko quoi faire Francis Manvipi. Si maintenant yo zo cadeau na ngana bi ke otala émission pa. Ya na wana wifi, ça sommet wifi. Eh otala on to boit ke le lien. Merci na yo Malika. Na bika ngana za famille émission tout ça là on est ka fait ka tout ça là ngotaka ne to tozwaka message yango. Bafana Malika bapetaki mabe, donc il fallait quand même. Eh, je pas chaque la CPI, bonjour à toi. Non, nazo pena ba message que non, toi benga lo, hein. Boni nga pena bi bien, hein. Ndi non te Malika malala, yo ya ba Jaël shot, hein. Atanga bi non, eza famille dans toi famille en tout cas. Merci. Na biso tokomi na suka. Na fimbu na fimbu. Voilà. Déjà 50 000 abonnés, ça c'est fait. Pour mon plateau si comme émission propre. En tout cas tous ensemble, tous en a pour nous servir. Bien encore merci na Grady soit pas derrière la caméra. Bisous bisous. Bisous Laura Chou, merci beaucoup Grady soit pas derrière la caméra. Merci Babi la ponctualité toujours et ça la bien. Bozat aimé belé bafana Josmania Malika. Nadège teke teke ouais, ça dit fille à la poitrine bombée. Patricia Mokango, merci merci vraiment pour na colis et comment qui payaki. Vous sentez vraiment quoi? Vous sentez sur moi moi talon pour Babi Patricia Mokango. Eh Malika ngina mona na talon ndongo dendaka ça dit vraiment merci Patricia Mokango. Merci à Marie Rims, babi moi si taille. Marie Rims, des gros coucou à toi. Pauline Vouvou, babi la mère de Jimel, la mère de Jimel, des gros coucou à toi aussi. Merci na batutu ba soutenir Josmania Malika en tout cas vraiment balobi Boomerang Night Club Tropical babi ça dure 1 heure na Paris. Y a Betty Kapamba, OK moi champagne na Boomerang Night Club Tropical babi ça dure ozwaka voiture 1 heure du temps au comment moi champagne ça bien na Paris ya Josmania Malika. Galor Manvi puis balobi staff tout base ils ont déclaré bata soin à Paris. Christelle Mamoudeko, coucou à toi aussi. Marlène Kassanga leader balobi yaya moto moi si Aboya Choco. Gloria Yahweh du super bassin de gros coucou à toi aussi. Merci. Quant à moi, je vous dis déjà bye bye. Aïe! Yalalalala, mae, mae! Bana ya France, bana ya Paris, tala cadre kitoko oyo basaleli bino mpo na kose détendre avec impact na idéologie. Yango oyo chez Jonga Nganda Taba, cadre kitoko mpo na kolia mpe komela avec impact toujours oyo abongiseli bino baspécialité ya kitoko. Boyebaka kobanda mokolo ya mardi ti jeudi, chez Jonga Nganda Taba bafongolaka partir ya 17h ti 23h. Awa spécialité ezali nde ntaba nde taba e olie ntaba ya moto na kwanga ya mungwele pilipili ya kobweta suka na feeling. Chez Jonga Nganda Taba awa mosala esalamaka kitoko. Tuna ngai nini? Chaque week-end babengi yango weekend live, c'est-à-dire bachanteur oyo babanda kobetabeta baconcert awa mpo na kosepelisa bato. Lokola mokolo ya vendredi tozali na Suzuki Luzubu 4x4, grand chanteur de mon pays oyo akosepelisa bato na bakunga ya deux fois te. Oza koyoka musique, oza kolia ntaba mpe oza komela. Mpe chaque samedi tozali na animateur ya monene ya mboka na biso Congo, CNN Alligator, bakiselaka ye calibre 12. Ye nde asepelisaka bato awa avec impact na idéologie. Mpe dimanche sombele suka bisanga avec grand chanteur Emeli alias Demingongo, bakiselaka ye lisusu la voix qui cloche. Ye nde akarisaka bachant mpe aza kosepelisa bato na banzembo ya kitoko na ndenge ya deux fois te. Boyoki, bomoni, bondimi, adresse eza kaka se moko na 45 rue na commune na Paris na Romainville 93 230 to mpe obengi na nimero oyo plus 33 63 54 75 181.